Ngai mbote na bato tout, mes amis de partout. Oyo ya bino coach Magali Lomama, mwasi ya pembe, mwana ya kote oyo agitation ezala te. Bableda bozala kimia, hein? Bosamamba basinzi makasi na batongo. Bato bakoma kobima kokeluka mbongo, bayeba kobongisa vie ya bana neti biso. Bitumia déjà 4 heures, touti ozonga, ça va. Se ngai mpe ande naza awa na mpe déjà ya kotelema, ya kovanda te, ya kotelema. Nga naza mongo bokila lokondo efapi kati. Moninga mwasi atianga mosapi na lisu te. So eza na bato tozwa ta korépondre bango te, mpo tosolola te, tobengana na batelefone te. Mais oyo tobengana na batelefone, oyo tovanda tomonana na miso, so makenga respect yaya nga nanga déjà ya kobongama, mpo droit de réponse yaka mpona motu tu kozala 1 mètre de wana te. Yaya, biso kutu kala tobanda oyeba te. Bino mobwana na bakoko ya mikuse, tozwa bango te. Nani yango akoya na ndako ya motu? Nani akobotola motu composition de ménage na ye? Oh, koya yango eza ya nani? Ya mwana Nzambe oyo bato bazala paniqué. Est-ce ngai mpena Magali Lomama, mwasi ya mokuse, fi ya talo makasi, fi alataka talo ya solo ya lokuta te, kotala elongi na ngai esi na banga motu? 2025 nde torépondre bambolombolo te. Biso toyaka na baleader. Ngai naza parmi ya bana basi oyo babangaka bato te, mpe na motu batiaka lipeka na ngai na se te. Ça veut dire on est là, je suis là, naza wana. Ngai na Magali Lomama, bana na ngai bakodéplacer te, ndako na ngai edéplacer te. Se so moninga mosa ye alobi, yebaki ngai na kovanda. Peuple congolais ekokota, ekoyoka biso awa na internet. Ezala mamoto, moto aya na ebele, moto aya na bagroupe, peuple congolais aza koyoka. Eso mona moto afongola video, bato bakoti te. Kombo nde nani? Ata osali 100 000, même ata na 10, bato bakoyoka, mais message opesama, ça va, bozala na.